mbote na bino nyonso balandi ya lom mwamba officiel elongo na fondation na bino flm topesi bino mbote partout na mokili mobimba uh, bisika nyonso bozali koseretrouver ezala na libanda mboka ezala awa na kati ya rdc na baprovince nyonso ya rdc ezala awa na kati ya kishasa na pro il province ya kishasa ezala libanda nyonso na kati ya mboka topesi bino mbote lelo mokolo alendi tolobi tika nzambe alola apambola bino ces se votre amble serviter papa lomo mwamba en toucas toza na esengo ebele ya kokutana na bino lisusu le lelo na nzela ya bilili oyo mpo na kolakisa bino kaka mapango kolakisa bino baterrain oo ya fondation flm ya motu te mai oyo ya fondation biso moko tosombi tobongisi totongi totiebi na dispositio na bino po bozala leise bobelisa motu te lokola awa nazali kaka nansele. na nsele komine, na omune ya nsele nsele ezaliomun oyo ez na kati ya ville province lokolabaomn yonso yiasa oyo boyebinazali nakati ya nena artierdomine olyaocoblaaocc mpo nakolakisa bino lopango oyo ezali awa oyo ezali mabele te ezali lopango ya fondation lommwamba lopango ya fondation na bino flm ezali 25 mtr s20 nalobi bien ezali 25 mtre s20 ezali cloture oyo bozali komona nsima nango ezali lopango ya mama na biso euh, mama christine oyo aza namboka allemagne oyo tozopesa mbote oyo asombaki mpe ka Allmanye, te, na fondatio na biso asombi mabele totongeli lisusu mama christine nayebi siko ozali na mboka allemagne ozolanda biso Mais avant au comme pas maman Christine le pango Oya ya liboso o yo komona ezali na balabala munene ou ezal route principale eza direction munene soko kena direction bouyi obimatti na boulevard ko na boulevard na direction hotel awa na telemi et bandi awa ala xabino le pango ngo yangoyo awa ezali balabala ou ezali direction munene balabala ngo yangoyo eye e so kape awa alors direction Oyo, Ezo zoke de tout droit na boulevard. Pas se le na boulevard, mais l'opango eza na croisement. Parce que na l'accès que weza balabala, direction mon nene, mais awape pe, nene na zoke nene bouye, ou ezali aveni, oye koti bouye, po kende pa maman Christine, oazan ambo kalman, e pi o kende pe ne pa papa Alain. Oyo ezali balabala. C'est-à-dire, l'opango oyo ezali na croisement y a direction mon nene, na balabala oye koti boye. a même balabala oyo dans ton PC angomboté jusqu'à combo zate soku yo pe ce peli ki balabala oyo a venu oyo éko ti oyo la croisement na direction oyo bimatin na boulevard le mumba ke ezwa combo na yo ko benga votrem le serviteur papa lomo mumba toko solo là toko baptiser balabala ko makombo na yo la ba mama katikati ba papa les ngos bazai bilo bazai za balabala na ba combo na bango awa le pango oyo ngola lui ez a 20 mètres sur 25 ez a déjà clôturé

Na lobi bien que ezali 25 m sur vingt déjà cadastré. Na lobi bien que ça cadastré a osso sombi, o salikaka, o tie portai nayo, o salimi sala mikemkening yo moko ko sepela o sala, pa ti accrepissage, pa pati tikali. Alors euh, le pango ekomi ayo, na zali awa, wo ao ezali entrée ya le pango oul. Pour entrer nango yangoyo, soki oyeboyé o koti awa. Awa ezali epai. ndeko na biso euh, azali ambasadere na mboa abiso ambasadere ya kongomi na mboka mosusu kaka ya afrique tokotanga nkombo na ye te ezali lopango na ye ezali 50 mètre sur 20 cetdire aza na dex parcelle ya kokangama awa c'et àdire lopango oyo okangamina lopango oyo ya ambasadere na biso ya mboka moko aza na mboka moko na afrique azo représenter mboka na biso mai toko tanga kombo a mboka te parce que eza secret na ye toko tanga pe nkombo na ye te mai oyo ezolanda kuna ezali ya papa alan molomboi oyo bokoyeba ye ye azali e, na mboka ya états-unis abala mwana ya pepe kale oyo tobengaka mama mbula aza ser na biso ya église aza na mboka ya états-unis lopango ezolanda wana ezali ya papa alan mobali ya mama mbula mwana ya pepe kale

Le pangongo yangoyo est et zali 25 mètres sur 20. qui aux alliés intéressés dans le pangongo oyobenga vote tremble serviteur papa Lomomamba na numéro 100 à satellite vision Bino ou bien s'occupe à la Katia ville province à Kishasa, les yona biso est à victoire à 60 quartier Matonge commune de Kalamu non le yaron point victoire non au momentaka immeuble mokou est à l'allié wana référence hôtel bibi play et salle la grâce bakomi fondation lomo mwamba nde bisika biro nabi obengi tosololi awa mpo na lopango oyo merci na bandeko nyonso partout na mokili mobimba tikana pesa bino merci mpo na bolingo na bino boza nango mpo na bandeko oyo bademini baorphelin eh, bandunduoyo bazaki ba bandundu orphelin oyo tokendaki e kotala mokolo ya le 30 juin toza na esengo makasi papa alan boza ebele mama lili mama katikati Kati, mama janin odia mama gilene uh, na mboka canada na papa bozali ebele mwya kotanga bakombo na bino eza te topesi bino merci mpo na nyonso bosalaki nakanisi semaine oyo bokolanda video ya ndenge bandundu basepelaki baliai balaaki epuis babondelaki mpona biso nayebi ke ezala yo ezala biso toza na lipamboli Oyo ko ou te pa paske parce bandundo ba bondela ki po na biso bino moko bokolanda Naba oyo pe ba contribuer kite, bazaki na posa ko contribuer me bazaki peut-être na mako kite ou bien ta ezala te po bati ndata moi iloko moke pour pe sa ba diminie bandundo balia, lia to biso nzamba pambo bino nyonso c'est votre humble serviteur papa l'homme mamba vous allez intéressé na lopango oyo benga kana numéro wana ou bien le kana na biso na adresse bino to toko, toko solola. Merci.